Mbote libota na kolo esengo mingi ya kokuta na lisusu ngai na bino tozali libota na kolo esika oyo nzambe azali ensemble na biso pe azali kosala ba merveille ebele na bomoi na biso bongo na bato oyo bayebi ngai te tozwaki mwa problème mokie na exhortation na biso po technologie ezali kaka moto asalaka mo technologie ko sala mutu te devil is a liar yango wana omoni mama Sylvie azongeli bino lisusu na pokwa na lelo po tokoleka lisusu biso na bino kobeta masolo na nzambe ndenge kaka ezalaka lokumu masanjoli epai ya nzambe na biso oyo asili kobongisa lisusu mabongisa malamu ndenge bozali komona nga lisusu te ezali ke bamashine mwa problème moko technologique ezalaki me nzambe oyo azali nzambe ya makambo nyonso nzambe oyo akangolaka nzambe oyo azali na puissance nzambe oyo ayebi vraiment kotia makambo na esika na yango asili kotia makambo lisusu na esika na yango mpo ngai bino lelo toleka lisusu na kokutana mpona kobeta masolo na nzambe kombo na nga ezali Sœur Sylvie Matabisi nasalaka exhortation toujours mpona kolendisa bana na libota na nzambe bongo lelo lisusu nzambe atie eloko ya makasi lisusu maloba kitoko lisusu po ete toleka lisusu na koyeba kososola lisusu maloba na nzambe ebongo nazali kosala émission oyo mpona kokumisa lisusu nzambe na oyo asali mpona biso nyonso oyo nyonso azalaki na kokangama oyo nyonso azalaki na mikakatano oyo nyonso abungisaki eloko nzambe alobi te aza na liloba moko akolobela mwana na ye aza na liloba moko akoloba na oyo azangeli aza na liloba moko ya koasire bomoi ya moko na moko na biso ete azali vivant ete asalaka ebongo émission na ngai nakoleka nakoleka lisusu nakolimbola lisusu émission oyo ezali exhortation avec Sœur Sylvie Matabisi ezali na ntina ya kolendisa libota na nzambe mpe kolendisa baoyo nanu bandimeli yesu te baleka na kondimela ye lokola mokonzi mpe mobikisi na motema na bango mobimba bongo nasambelaka na église Ers Ministry ya Dublin na Irlande esika oyo Pasteur Emba Osengo azali kokamba ndenge tobandaki na ebandeli devil is a liar satana azali molongi te nzambe na biso nde azali molongi satana alonga kiloko moko te ata asali baprogramme kilikili me nzambe na biso ntango ayaka akitaka na puissance nyonso mpe akangolaka nyonso tu bongo tango tozali kotanga na Bible totali na Genèse lisolo ya Abraham papa alobi na ye ete nzambe abimeli alobi ete tika mboka ya tata na yo mpe nakopesa yo esika Abraham na kondima nyonso azalaki na yango oyo tobengi ke la foi alekaki na kolanda maloba na nzambe mpe ye amonaki gloire na nzambe Abraham alekaki na bepreuve ebele Bible ezali kotalisa biso ete nzambe alobi na ye Abraham compte ba étoile oyo ezali likolo mpo ngai na kosala au père de multitude des enfants Abraham atalaki akoki kutu kokonte te kasi nzambe na bomoi ya lelo ntango wana Abraham azalaki kosola na nzambe ntango wana nzambe aprometaki Abraham andimaki ayebaki ete oyo ngai nasila kondimela azali nzambe azaka toujours nsima ya maloba na ye mpe Abraham akangamaki na liloba wana Abraham toyebi na histoire ete Abraham azalaki kobota te azalaki na mwasi Sara bien sûr mais azalaki kobota te mais atiaki vraiment elika na ye na kolo atiaki vraiment foi na ye na kati na nzambe andimelaki maloba na nzambe mpo nzambe alakaki eke okobota batalaki te eske adute ata mokie eske nzambe alobi ekokokisama eske Abraham penda kanisaki ata makambo moko te oyo ekokoki kozala la contre ya Biblia kasi ye andimaki mbala moko abimaki na nzela atikaki mboka ya tata na ye abimaki kolanda maloba oyo nzambe asilaki koloba na ye me ntango Abraham abimaki azalaki na kondima oyo tobengi la foi Abraham exerçaki foi makasi mpe nzambe na kondima ya Abraham ntango ekomaki ete aya kosala sacrifice ya mwana na ye nzambe abengaki ye en tout cas tozali kotala mpe na Bible tozali kobenga ye père de la foi bongo Abraham azalaki kaka na foi te azalaki mpe lisusu na espérance oyo ezali elikia foi ezali kondima
ete espérance ezali elikia na yango mibale ezali elikia na konzima. Abraham azalaki na elikia, Abraham azalaki na konzima, asangisaki biloko wana mibale nde esalaki force ya Abraham. Nde lelo bazali kobenga biso de fille de Abraham, bazali kobenga biso bana ya Abraham po ete azalaki papa oyo ayebaki kolanda maloba na Nzambe, ayebaki kondimela Nzambe, pe ayebaki kozala na ferme assurance na Nzambe wana po ete Nzambe ntango alobaka azalaka nsima ya maloba na ye. Yango teme na biso ya lelo ezali sur la foi te. Lelo naye kolobela sur l'espérance chrétienne oyo tokolimbola na lingala ete elika ya basantu. Et bon, espérance, toko limbola ngo liboso na français, bon na ko expliquer na lingala. Espérance ezali sentiment oyo toko ko ba sentiment ezali kati na moto, azali ko tia elika na eloko moko. Sentiment awa nazali kozela eloko moko epa atata na ngai, nazali kozela eloko moko euta likolo, nazali kozela eloko moko oyo balakelaki ngai, eloko ekopesa yo vie, eloko ekopesa yo bonheur, eloko oyo ekorasire bomoi na yo. Bongo espérance ezali lisusu eloko oyo sentiment oyo yebi ete na koproduire eloko moko ya malamu, na korealize penda likambo moko ya malamu. C'est le sentiment qui porte un espoir. C'est une atteinte de quelque chose que l'on désire voir se produire. Et donc, ce qui l'on souhaite voir se produire. Et donc, vraiment, atteindre confiant de voir se réaliser ce que l'on désire. Otia vraiment eteneli kananga et loko nazali ko linga et loko nazali ko luka et kokisama. Bongo espérance na biso chrétien ezali na kati na nkolo. Ezali moi makanisho ezaka kati na biso. O ezali ko rassurer biso que toko bebisa eloko mosusu te na bomoi na biso. Topete toko bungisaka eloko moko te na bomoi na biso. Awa na bazali kolobela biso que l'espérance est une petite voix qui nous rassure et qui nous assure que rien n'est jamais perdu. Tant ozali une espérance, ozali na makanisi ete, nazali na elika ete eloko moko te ekobunga ngai. Ezali lisusu manière moko ya kokanisa tango tozali na ba difficulté devant makambo ezali na biso na pasi, devant biloko mikakatano ezali koyela biso, devant ba biloko nyonso ezali kosala biso pasi, oyo tozali koluka tozali kozwa te, oyo tozali kotambola na se na mokili ezali kopesa biso pasi, oyo tozali kotambola na se na mokili po ozwa eloko ezali kana ba difficulté ebele. Tona bomoi na biso ezala makambo ezali koyela biso na kati na bomoi na biso tozali ko comprendre kutu yango te, tozali koyeba te tokozwa yango solution wapi, tozali ko bela, tozali ko kufa liwa précoce ezali ko kotela bana na Nzambe, maladie kiliki ezali ko kotela bana na Nzambe, ba problème ezali koya par-ci par-là, tozali ko suka na bomoi na biso. Tozali koyeba te tokolelela nani, tozali koyeba te tango mosusu pourquoi eloko ezali koya, me molinga mikati na kolo na ekoloba na yo na pokwa na lelo ete tango makambo ezali koyela yo, tango ba difficulté ezali koyela yo, tango ezali komona kosuki, tango ezali komona ke na bomoi na ngai rien ne marche, tango ezali komona ke loko nyonso yo ezali koluka et se réaliser ezali kosalama te, tango ezali komona ete ba désir na yo oyo yo si kotia elika vraiment ete na kozelo ko songolo to na kosalelo ko pakala ezali koya lisusu te, osuki ozoyeba lisusu te ozali kosala eloko nini okoki kosala na poko na lelo molingami na ekoloba na yo ete esengeli na yo otia espérance na okaka na Nzambe, otia elika na okaka na Nzambe. Po tozali na demo, tozali na espoir, tozali pe na espérance. Espoir ezali oyo utake pa na moto. Po la définition bazali koloba biso l'espoir fait vivre. L'espoir ezali eloko yo tiene nika exemple ngai papa la ngane ngazali soki aye na kosenga ye exemple mbongo na sombe eloko boyi.
Na tie espoir na moninga na ngai na bia moninga na ngai soka yelo kwa na mutuka te ake ko salisa nga ba course na ko tie espoir na bino tangu nazali ko na église na singa te loko moko boye po moto apesa na molingami espoir utake pa moto espoir to tchake pa ya bato kasi espoir wana umela kati parce que espoir ekufaka okoki kotia elikia na tata na yo ezali bamingi na baprobleme eyela bango batia elikia na bato na mokili ezali na bamingi kati na biso ntango osi okomi na baprobleme osi okomi na mikakatano ozoyeba lisu kosan sortir te ezali na bamingi kati na biso batiaki elikia epa ya bato na mokili okotia elikia ya papa na yo lelo na baage na biso tozali ya bapapa basi bakufa yako esika na lobi ete espoir ekufaka nango po espoir ezali tango zo kotia epai na moto to espoir ezali vraiment mingi humaine mais espérance par contre ezali kopesa biso garantie parce que espoir ezali kowuta epai na moto mais l'espérance vient de Dieu. Pour Bible ezali koloba na biso Jésus-Christ est l'espérance de la gloire. Jésus-Christ, en Jésus-Christ, nde tokozwa espérance na biso. En Jésus-Christ, nde tokotia elikia na biso. Parce que yena azali espérance de la gloire. Gloire elingi koloba bonne santé. Gloire elingi koloba makambo malamu. Gloire elingi koloba percé. Gloire elingi koloba oyo yo ozali kokanisa. Okozwa yango po yo ozali mwana na Nzambe. Alobi na moto nyonso oyo nzimeli ye. Oya landi ye apesi ye pouvoir ya kokoma mwana na Nzambe abengi yo kaka mwana te mapesi yo lisusu pouvoir ezali okola ndenge tomonaka ba reine azali roi azali baza pe na bana na bango oui bazokonza mboka tango bazali ba vivant mais mwana na ye pa quelque sorte azali pe kokonza po aza kaka prince te mazali lisusu na pouvoir oh molingami haleluya ngai na yo tozali ba prince ngai na yo tozali ba princesse kati na mokili oyo tango tondimeli Yesu Christ ce n'est plus nous qui vit mais c'est Jésus qui vit en nous ezali susu biso tozali ko tozali na bomo te mezali Yesu Masia ndazali kati na biso Yesu Masia ndazali elongo na biso na se na moi esengeli na biso to tia kaka elikia epai na Nzambe esengeli na biso to tia kaka elikia na Yesu Masia po enda ezali espérance de la gloire. Espérance de la gloire. Espérance de la gloire elingi koloba nyonso yo zali kokanisa nyonso ya désir na yo molinga mikati na kolo nyonso ya baposa na yo mokonzi kati na mokili oyo to kati na bomoi na yo okozwa ngo obele na nzela na Yesu Masia. Tango Bible ezali kopesa biso explication bazali kobia apôtre Paul kutu tango azali kokomela Timothée apesi lisusu ba assurance ebele po ayeba ete espérance eutaka kaka epai na Yesu Masia. Alobi na ye apôtre akomeli Timothée alobi na ye apôtre de Jésus-Christ par ordre de Dieu notre sauveur notre sauveur andimeli na mo Jésus-Christ. Alobi nazali apôtre ya Nzambe nazoya na ordre ya Nzambe ya Nzambe oyo azali sauveur na biso pe na Jésus-Christ notre espérance abakisi na suka en Jésus-Christ notre espérance tango tozali kotambola na se na moi ezali lisusu biso tozali ko vivre te ezali ne Yesu azali ko vivre kati na biso tozali kotatola yango po Bible ezali kolobela biso tala assurance na biso esike uti tala assurance na biso esike ezali tala espérance na biso esengeli na biso esika totiango tala esika espérance na biso esengeli na biso tolandela yango tokolandela yango obele na nzela na Yesu Masia tokozala na espérance obele na Yesu Masia tokozala na espérance obele na ko bomoi na biso ako garantir bomoi na biso sur tous les domaines ako garantir biso santé malamu ako garantir biso percée ako garantir biso prospérité ako garantir biso joie ako garantir biso paix pour to lekala kotanga o ezali verset clé na biso na Romains 4 17
à 18, selon qu'il est écrit, j'étais établi père d'un grand nombre de nations. Il est notre père devant celui auquel il a cru. Dieu qui donne la vie aux morts et qui appelle les choses qui ne sont point
kati na espérance totiaki miziki moke mpo tokɔta lisusu na elenge ya likambo yango ya lisolo yango mpo ete nzambe nde azali espérance na biso yesu masiya nde azali espérance na biso ntango mokili ezali koloba espoir fait vivre biso bakretien tozali koloba jésus christ est notre espérance parce qu'il est l'espérance de notre gloire. Alléluia. Nzambe oyo ayebaki kokela ngai na yo. Nzambe oyo ayebaki susi ya ngai na yo. Nzambe oyo atikaka bana na ye atambala moko te. Esengeli na biso ntango tozali na pasi. Esengeli na biso ntango motema na biso esuki. Esengeli na biso ntango tozomona eloko lisusu ya kosala te. Tokangama obele na Nzambe. Toyeba ete Yesu nde azali espoir na biso. Yesu nde azali espérance na biso. Espoir o nalobi ya mokili te. Espoir o nalobi ya kota na moninga na moto te. Po Nzambe ye moko alobi. Bible ezali kotalisa biso. Heureux l'homme qui se confie à Dieu. Tango yo ozali komipesa epai na Nzambe. Nde ozali kota elika epai na Nzambe. Nde obandi kozwa ba solution ya ba problème na yo. Moninga mitango monite liwe kote liyo kufe koti na famille ozali ko comprendre te ezali na ba famille mosusu okomi na âge moko boye bato balekaka te po okomi limité na âge moko boye po na ba alliance ba famille na biso basala ba parents na biso basalaka po na ba pacte mosusu bandeko na biso bazali kosala ozoyeba lisusu eloko kosala te motema na ezali kobebisama ozoyeba lisusu te na famille nani azali prochain ozoyeba lisusu te nani yango bakoatake Elikia na obele na nkolo. Elikia na obele na nkolo. Parce que Jésus a lobi epai na ye. Bible ezali kotalisa biso. Il y a plus de condamnation en Jésus-Christ. Motomoko ta ko condamné parce que ozali na kati na Yesu Masiya. Nde tozali susu koloba ete na poko na lelo moninga mikati na kolo na yebi souffrance yo zali na yango te na yebi difficulté yo zali na yango te na yebi teloko nini épreuve nini yo zali ko traverser siko mbongo nzamba lobi la Bible ezali kotalisa biso c'est l'Éternel qui bénit yende mutapesa ya malamu Bible ezali kotalisa biso la bénédiction c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et il est suivi de quel chagrin. Et yo oyo ozali komona ete passe côté liyo. Et ozali komona ete nazali lisusu nelo côté. Ete na kosala ndenge ni pona sa sortir. O nazana problème ya misolo. O nazana problème ya ndako. O nazana problème ya kovanda. O nazana problème ya eloko songolo. Bible ezali kotalisa biso. C'est la bénédiction de Dieu qui enrichit. Et il est suivi de donc quel chagrin. Tango Nzambe abatelaka. Ton Nzambe tango abenisaka. Et chagrin mon côté. Et landaka biso. Souffrance mon côté. Et landaka biso. Poya azali sima malabani. Molinga mina evite ozo souffrir. Ozwa ki bozina yo wapi. Ozwa ki bozina lo lengeni. Est-ce que check espoir no epa ina Nzambe? Est-ce que lika no ezeke epa ina Nzambe? Po Nzamba lo bien te oya ko sala kozwa. Est-ce que tango yozo kende mosala? Est-ce que tango yozo komi pesa na oyo ezali maloba na Nzambe na ndimi keke chagrin ko yana sima na yango? Elikia na yo tango yo sufaka. Elikia na yo tango yo lukaka. Est-ce que tchaka ngo epa na Nzambe? Est-ce que tchaka ngo epa Yesu Masiya? Po Bible ezali ko takisa biso yenda azali espoir na biso. Yenda azali espérance na biso. To kanisa okaka obele na Yesu Masiya. Si yango wana no molinga mina ye lisusu kotatola ete ngai na yo esenge na biso to vivre esono ba promesse ya Nzambe yango Bible ezali kotatola lisusu na Josué 1:8 ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche to méditer yango jour et nuit c'est alors to koyeba ba promesse na Nzambe c'est alors tango tozali na mikakatano tango tozali na ba difficulté tango tozali ko traverser ba situation moko difficile tant ba circonstances ezali la biso oyo ezali ko épargner biso nelo komoko te tozali devant ba danger molinga mikati na nkolo to kanga mobele na Yesu Masiya tozala ferme na Yesu Masiya pour Romains 5:5 ezali ko biso or l'espérance ne trompe point parce que l'amour de Dieu est répandu dans nos cœurs par le Saint-Esprit qui nous a été donné. Et sengeli na biso tango tozali kotia elika to senga pe révélation na molimo mosantu.
révélation na molimo mosantu mpona nini esengeli na biso ntango tozali na baproblème toyeba kokota na mozindo na parole mpo toyeba lisusu bapromese ya nzambe likolo na biso mpo bible ezali koloba na biso espérance ezali kosauve biso. Car c'est à l'espérance que nous sommes sauvés. Or, l'espérance qu'on voit n'est plus espérance. C'est ce qu'on voit, peut-on l'espérer encore? Oui, molingami. On est dans le cas motuna et tout la melio et tout la melingai. Et on tozali komona espérance tozali komona lelo par rapport ya bepreuve tozali kolekana na yango. Est-ce que tobenga yango kaka espérance tope tozala kaka na espérance? Réponse ezali oui molingami kati na nkolo. Esengeli na biso tozala kaka na espérance kati na nkolo parce que Bible ezali koloba biso Jésus-Christ en moi c'est l'espérance de la gloire. Jésus-Christ kati na biso nde tokozwa nyonso mpo ye nde azali espérance na biso, ye nde azali eliki ya basantu. Tango tozali na Yesu Masiya kati na biso tokobanga eloko moko te mpo azali papa apesaka nyonso epai ya mwana na ye. Alléluia. Nebe ete mikakatano wi eyaka na bomoi na biso. Oui, ils ont la maman belé bazali ko souffrir. Oui, ils ont la papa belé bazali ko souffrir. Oui, ils ont la bande ko belé bazali ko souffrir. Bazali ko yebate. Mikakatane li biso to kende wapi. Na poko na lelo, na ekolobela moko na biso. Na ekolobela lisusu moko na kati na libota na nkolo ete elikia na biso ezali obele pa na Nzambe. Nyonso ntango ezali koyela yo, ezali na ba problème eselumbi solo. Molinga mitikala betelo ni solo ya Lazare. Lazare tango akufaki yaya na yazali kobenga Jésus abibwambisa mokonzi ndekolanga azali kobela Jésus ayakite na bete ba problème ezali ko traverser to ba problème ngana azali ko traverser to ba problème molinga mi mususu azali ko traverser ozali ko luka ba intervention par-ci par-là mais ba intervention mokili ezali ko yate po ozali ko te espoir na kati na moto kasi Martha ebaki ozalaki Jésus azali koluka Jésus yaka
azali koluka Jésus yaka po bikisa oyo ngai ndeko azali kobela nayebi te ozali kobela nini nayebi te na miniti oyo ndeko na ngai eloko nini oyo yayo ebeli nayebi te ndeko na ngai ozali na kati na pasi nayebi te ndeko na ngai ozali koluka kobota ozali kozwa te kasi Bible ezali kolobela biso dans ma maison il y aura ni femme qui avorte ni femme stérile. Molingami tango Marthe amoni ete Jésus aye bato bayaki ebele bayaki kotala bazalaki kirie ya koyebela eloko nini Jésus akosala mais Jésus atikaki eloko wana atikaki Lazare akufa mpo na gloire na ye. Yango Bible ezali kolobela biso ete Jésus en nous c'est l'espérance de la gloire. Abengaki liwa ya Lazare pongi abi Lazare alali akufi te malali molinga mi problème ozali ko traverser nango pona nzambe ezali eloko mukie ezali épreuve pona gloire na ye ezali ete po ya kumisama lisusu yango wana asili kotinda eloko epai na yo yango wana azali ko permettre makambo mosusu eleke epai na yo kotinda te sorry ko permettre makambo mosusu na yo pona gloire na ye. Tango mosusu makambo na elumbi solo po matabi papa alobi na Seigneur alobi Jésus Seigneur ndeko nanga sakufi pe apoli solo yebi mutu sakufi solo pesaka nebete makambo na biso ebele se komaka na solo ekoki moto akufi ebembeza awa me moto azali a 200 mètres to a 500 mètres azali koyoka solo oui ezali makambo elaka biso na vie ozali na ville moko esi epanzani makambo esi elumbi solo moto nyonso azali koyeba ete mwasi abotaka te moto nyonso azali koyeba ete jeune fille abalaka te to jeune garçon abalaka te moto nyonso azali koyeba ete maman aza etula moto nyonso makambo na biso esi elumbi solo ezali kopesa pasi na motema tozali kosuka kasi Jésus Christ oyo azali espérance na biso parce que Bible elobi c'est lui l'espérance de la gloire ete nyonso ezali koyela biso totiaka kelike epai na ye ete mikakatano ezali koyela biso totiaka kelike epai na ye. Oui, ozana mukanda te, osoye na mboka mundele, mais Bible ezali kolakela biso molingami, esengi na biso to vivre selon ba promesse na Nzambe. Abi mboka oyo tie makolo, epesa meli yo molingami. Ata lelo te, ozu mokanda te, kasi lobi Nzamba kokanisela yo, po ezali na kati ya maloba na ye. Ezali na kati ya makomi na ye. Pe na Proverbe 21 ezali koloba biso ete, Nzamba tushaka motema na roi. Nzamba za capable à toucher ba autorité sika oyo yo aussi ko pesa makambo na yo esika oyo yo oyaki ko senga mukanda pe Nzamba ko toucher ba autorité ya mboka wana baleka ko pesa o mukanda po yazali sima ya maloba na ye po Bible ezali ko garantir biso lisusu lesiko to ezali ko lobete esenga biso to la confiance. Parce que confiance wana nde ezali ko entretenir espérance na biso ezali ko entretenir espérance wana na kati na motema na biso esenga na biso tozala ferme pe tozongo profession na biso espérance ezali ko profession na biso ndenge pasteur Mbate ya kabiso alobi mama bozwa makambo na Nzambe bozwa vie de prière lokola mode de vie na bino. Espérance o ezali kati na Nzambe o espérance na yo ezali kati na Yesu o zwa yango lokola prophète musala na okaka okanisela kaka epai na Nzambe musala na okaka o tchake lika kaka epai na Nzambe vraiment comme vraiment profession na yo po oyo asili kopesa biso ba promesse azali fidèle. Nzambe na biso abongwana kate Nzambe na biso a change kate Nzambe na biso azali fidèle pe ye moko azali koloba na biso tango toyali koya liboso na e bongo na biso tozala zélé aye biso tozala zélé e non tozala na paresse po likambo moko songole eliyo po likambo moko boyese lumbi solo babi ke yazaka na mukanda te mboka mobimbe yebi akana mukanda te mboka mombe yebi ya balaka te mboka mombe yebi aye kutu nera zana saka ne loko te ye kutu nera za Nzamba lobi tozala kaka zélé na maloba na ye tozwa ngo pena lokola profession na biso kaka to tchake like kaka na tozala ni loko mosusu te kaka like na biso epai na Nzambe po Nzambe wana azali fidèle po Nzambe wana nda yanolaka biso
Tout senga penza vraiment cet esprit alekala ko révéler biso o ezali ba promesse to ba rema o ezali kat na maloba na Nzambe tant to ezali ko tanga yango ndi to lobi je suis ezali ko yebisa biso je suis un 8 ezali ko yebisa biso que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche tant ezali ko meso ko yebi ke ngande nazali la vie pe apesaki lisusu Lazare vie Lazare abimaki molinga misoko kangami na liloba na Nzambe ote likia na okaka na liloba na Nzambe espérance na okaka na Yesu Masia po elikia na biso ezali na kati na konzima ozo espérance na okati na foi elikia na biso ozali na pouvoir ya kopesa pe mitindo ozali attaqué ozoyeba lisusu to suki okende wapi me Nzambe apesi yo pouvoir ya komarcher sur les serpents et les scorpions mais délivrance en Nzambe eza multiple pas azogarantir biso na maloba na ye espérance ezali konourrir biso na baprière donc tozali kokota na baprière tozali kosenga epai na Nzambe pose dans la garantie et pas une ensemble. Ok, dans la Lamentation 3, 21, 23, comme ça. Voici ce que je vais repasser en mon cœur. Ce qui me donnera l'espérance. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées. Elles se renouvellent chaque matin. Tant que vous allez les liquer pas une encore. Tant yo zali ko chama kanisa onyoso kati na Yesu Nzambe alobi ete to tambola obele na ba promesse na ye oza na révélation ya molimo mo santu po Nzambe alobi ete ye na ndako na ye abi dans ton pays il y aura ni femme qui avorte ni femme stérile yo zangi kobota landa ba promesse na Nzambe tia elika na kati na Nzambe yo zangi libala alobi c'est pas bon que l'homme soit seul okobala po ezali ba promesse na Nzambe yo zo tungisa mapona bana Nzambe bi je bénirai même le fruit de votre entrailles donc akopambola libota na yo yo zangi eloko kosala Nzambe bi vous me servirez et moi je bénirai molinga mikati na nkolo yo salela kaka Nzambe Penzamba ko bénir yo tala maloba kitoko haleluya tala maloba kitoko kati na Nzambe tala maloba kitoko oyo espoir na biso po no bi bana Israël ba teke espoir na bango na Nzambe oyo azalaki miséricordieux pe oyo azalaki ko multiplier ba délivrance combien de fois bana Israël babunda molinga bi ko banga te tango etumba ezali ko yela yo ko banga te tango zali attaquer molinga mi tia elike na okaka na Yesu Masia po ya lobi ete gardez silence je combattrai pour vous yo kaba promesse na Nzambe molinga mi na ina poko na lelo kotele bisa moko la biso ete like na biso epai na Nzambe toko bangelo côté azana ba multiple délivrance abete je combattrai pour vous. Vous gardez seulement silence. Yo zali attaqué. Yo bazoko tungisa. Yo oyo milie boyi yo. Yo oyo balinga bazali ko bundisa. Pasteur oyo bandimi ba telemeni. Bandimi oyo bazali ko telemela ba pasteur. Mbutu koti. Ezali bana lisusu te. Nani azali na raison. Nani azali na tort. Mais Nzamba lobi. Gardez silence. Il combattra pour vous. Nzambe nda ko bundela yo. Tant yo moni oza attaqué na maladie. Tant yo moni ka ndenge na zeli ko bela oyo. Ezali oyo bandeko na ngai tope ba para na ngai tope ba arrière para na nga. Basalaka alliance. Balobi en Jésus-Christ, il y a plus de condamnation. Molinga mi kati na kolo. Ozali lisusu condamné te na kati na Ismasia. Po balobi Jésus-Christ en nous c'est l'espérance de la gloire. Alléluia. Yango moni Abraham. Oh, azali papa na biso. Abraham, babenga qui est père de la foi. Abraham, wana to bakisi pe to Bible tayi ko tato la lisusu po na espérance.
Yo ye ozali na makambo oyo depuis longtemps oyo umeli ba promesse non oyo ezali ko réaliser ko se réaliser te mais nzamba lobi total le beleye po yende azali eyano na biso moto oyo lisusu azoko yeba te biso tozali na ba situation moko oyo tozali kokoma tozali susu na espoir te tozali koyeba lisusu te esika nini tokokende tozali koyeba lisusu te na nani oyo biso tokolelela mais nzamba azali koloba na biso ete vous me servirez et moi je bénirai yo servi kaka nzambe nzambe akobénir yo pe akobénir bana na yo pe ya lobi ete so tolandi na Exode 23 25 à 26 alobi il y aura dans ton pays ni femme qui avorte ni femme stérile je remplirai le nombre de tes jours. Vous servirez l'Éternel votre Dieu et il bénira notre pain et nos eaux. Et j'éloignerai la maladie du milieu de toi. Alléluia. Nous avons dit, tant que tu as espérance, pas une yo kaba promesse. A ko éloigner même maladie et pas une yo. Kombo mokote, kombo maladie mokote le ki kombo na Yesu na nguya. Molinga mi moto bokeli yo malade. Molinga mi moto azali kolukela o mabe. Moto azali koluka yo kufa. Ba maladie précoce, ba mort précoce koteli bana na nzambe. Kasi nzamba lobi na biso awa wete. Akopesa biso bomoi. Alobete, je augmenterai le alobete, je remplirai le nombre de tes jours. Ako multiplier ango. Mon côté tant que zali kati na Yesu Masia. Tant que le biete en Jésus-Christ, c'est l'espérance de la gloire. Liwa moko précoce kokoti la ote. Makambo yozo mona makase pa nzambe za moki. Tant que yo te likia na we pa ina nkolo. Alobete ozangi koboto obota. Pour le dans ma maison il y aura ni femme stérile ni femme qui avorte. Oh ya zangi libala okobala. Pour le biete, ce n'est pas bon que l'homme soit seul. Tika ete lilendi sina lelo. Et les gars qui touchent moko na biso. Et te to tchak li kel biso bele pa ina nzambe. Et te to tchak makambo nyonso ezali ko yela biso na maboko na nzambe. Et to sale la yi. Alors bien vous me servez moi je bénirai. Ba promesse na nzambe tondi ebele kati na mokili. Tant que souffrance ezali ko yela yo. Tant que difficulté ezali ko yela yo. Tant que vous allez traverser des épreuves moko songolo. Les kabima libanda. Tala betoile yo okoka okontango. Kasi ya lobby. Ako bénir même mai na yo. Ako bénir même pain na yo. Mai oyo yo okoka okontango te. Ya ebisa ki Abraham compter betoile. Mais awa lobby hein. Il bénira notre pain et vos eaux. Akopambola mapa na biso pe mai na biso mapa ezali mosala na yo. Luka mosala nzamba akopambola yo. Yo zali l'espoir lisusu te. Balongola yo mosala. Tia nzambe à l'épreuve. Bondela nzambe na yo. Senga nzambe na yo. Olobi eto kopambola pe na ngai. Pe na ngai ezali fui ya mosala na ngai. Ngana kokende kosala pe bakofuta ngai. Okobondele pe na nzambe. Tia elika na yo pe na nzambe okozwa mosala. Alléluia. Yo zali ko libala te belele pale na nzambe no bete yo lobi na Bible c'est pas bon que l'homme soit seul okobala yo zali ko bota te nzamba zali ko loba dans ma maison il y aura ni femme qui avorte ni femme stérile okobota pe joyeux sumasia nde azala espérance ya vie na yo. Alléluia. Tika nzambe aleka na kopambola ngai na yo. Tika nzambe aleka lisusu akopesa yo joie na motema. Tika nzambe aleka lisusu akopesa yo pe na kati na mitema. Ete makambo oyo ezali koyela yo nyonso pe na nzambe ezali kopamba. Pe lika na nkolo nde victoire na biso. Nzambe aleka na kopambola moko na moko asi kolanda na kombo na Yesu nde tolobi amen.